Makambo na bona ngai, na bona ngai, makambo na bona ngai. Mokinzi bobo, mokinzi bobo, nakobeta na ngai, nakobeta na ngai. Yoka sikoyo, asaka na kombo na ngai. Babi, désormais site eza kaka moko, Kongo na Amerika na TV. Chaîne eza moko, Congo Amerika. Bos'abonner, bokozala jamais déçus. Biso mikolo oyo bilenge ya singa, Congo Amerika ezongi. Kongo na Amerika na TV lokasani oyo biso na Kongo awa, Amerika ekoyaki eye. Otie libaya, bakokata, bakolambela, bakotia kwako kwako. Toye mpenza, bos'abonner massivement, bosomba basavon, bos'abonner, bos'abonner Kongo Amerika TV. Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, Patrik Mbuya. Congo Amerika, meilleure chaîne, baartiste bazali. Mokinzi bobo, nakobeta na ngai, nakosokisa na ngai yo. Ah, combien, maman? 500. Oh, 500. Ah, Bon, 800 francs. Tomate comme 500 à 800. Ah. Puis, ekola kufa comme 3 tomates. Papa, moi, mboka ezokenda kokufa. Mboka ezokufa, to bino nde bozoboma mboka? Biso te. Oyo na sansi mpe, mama nanga. O niveau ya pipili, ya pipili 500. Ah, bilasi mosala wenza ko naosala wenza jaluta we mosala wenza ngalinga bapati te. Sola kosala wenza, sola ke somba kisi na pharmacie, betano ngai, sola ke somba ballon, tungisanga me na place ya baépices. Nalinga bafantir, otya makele so na bosani eloko kwa. Mama, ngati atumia belo. Mama, tula mopipi na 500. Amabala. Bakisa o moko na ngai tikalinga ekokatula o mama. Ngapi abalinga te. Tula mo ditungulu combien? Yote litemo to etekale ngai. Litungulu mpe 500. Ambulance ata yo moko, litungulu ya 500 francs. Mboko pene ko baformate yango, tiaka tiaka bongo yango na combien? Oui, toujours 1000 francs. Mama. Matembele. Mama. Benga mama, mama matembele kuisha. Allez. Matembele combien, mama? Matembele combien? Libonge, pesa mutu libonge ya 1000 francs. Eza ya ngwele. On va 1000 francs, ça fait 400. Nakolia ebisanga. Mai, mai, mai. Ah, wala wamekuma pinaku. Ah, yani buga matembele chaku. Eh, matembele ya kukonte me chaku. Wala mbele bela besoin bobomango. Bobomango kaka. Malamu na bino. Nakota te mpo nake kwe bien fait natala na miso. Basokoro. Ekutenda bien matembele na mwamba baliaka. Eh. Fufu na osomba na machine. Fufu na osomba bapeti na mwa machine. Eh. Kuba pena ekolo mosi na 600 francs. Elenge ya harmonisation ya fufu. Mbote mama. Dina kuba bakongo. Ya bakongo ya pembe. Eh. On est dans la chair, pardon. Ya diate eza te oyo mwi. Eza te. Il faut kudiana soso aliaka mosango eza na mongongo na ye. Oyo soso. Hein? Koma yo moto otekopaka na soso nini? Te, mukonwa likwita monene malgré mwe soso na omelaka mbuma lisango. Epo bike o soso aliaka soso. Yoka soso mutu. Exemple na biso. Oyebi te. Mokonzi ozomela suka mpe ba. Alobaka. Na ba kanga mwana kini wana mayele te. Oza petit na nga kotela omu makelele ve petit na nga. Bote mama. Makala. Ya chaku. Mais konya ya te. Bozongisa koni yo bafasilitaka bato makala mingi to boye okoma na biloko na ngai ekobelisa yena na bakoni ndenge mosi. Nuya. Nabosani. Oyebi na oleka mpo na moni ya mosika na naleka ngaka nakanga motema. Okoki te mpona omoni ya mutakala anamona kulumbu nauti kosomba biloko makembe. Ah, nini nini? Tomati, pilipili. Eh, bepisi nyonso. Ata otali olia te mana moke. Yo moto osombi yango. Kwani te, kwani te. Olia ote nuni. Na respecte. Tala ndenge azalaka, kuma ndenge azalaka. Jour wana napesi. Est-ce que yo koyo osala? Jour wana bapesa 17 500, nalobi lambelanga sosa wilki, naye okuta kwisa peke. Bongo soso wiki na 7500. Sikoyo. Ezalaka. Nuya. Pesanga na nsima. Yeke tala ndenge aza. Yango mieta oza nani? Reine Elizabeth oto Olive. Ndeti yo tambola na ye, namona ata eloko osalaka. Aza pete. Po yo mpe kizengi ozopesa. Oza peut-être tanga na matama na yo. Tikosala bongo. Alongwa wana. Oza responsable. Tama te mene pamplemousse. Sikoyo na responsable, nasali nini? Oza responsable. Nasali Osalaka sikoyo nini? wenze boye te. Cuisinier lokumu ya monde ezala mwa mobali, mwa mwasi te. Abeta matembe na nga te, nabanga bino ayoka ne soni so aboyi abimi. Matamo nde eloka pema. Elakisi vraiment tokaba te. Yokaba, yokabelanga nini? Yokabelanga nini te? Yokabelanga nini? Okangi nzela oza kuteni. Olonga kuna. Okangi nzela. Oza camarade ya mwasi nanga, okoma mwasi nanga, okoma mwasi nanga, olinga kutana na butu kokoma ntangu na nge. Mobali yo sa wenze yo. Nasa wenze te kwani na pioni na beso nini olianga musada nge bamo énergie na pioni na mbongo nga ndeki mobobe na yoko ya ndenge azali kuna tokei yoko komi ti. Nga na bete ye bete. Ana chance. Soki leka 2 minutes. Pengo te na presse. Kao mama wale. Ambulance, pardon hein, totamba na soki biloko ya kolia elongi no nde ofinafina yango eko kobangisa nga na kokolamba te bete kwaka mpena bete kwe. Sawa. Abimaka boye asimbi kitunga asimbi akedi. Baka basoni eh. Oyebi na kutani na we. Omwana waka lelo. Eh. Nayoka kaka nde bato baloba. Nayokaka kaka, nayokaka kaka lelo nga mofarafa. Eh, yake na sawa nde. Et puis nameki nasala semblant naleka ta. Kizengi natambola le babengi nga ko. Namona soki yo pisi. Matembele makala. Nisi vi likambo nini? Pesa ata mwasi no valeur. Eh! Est-ce que yo oza makolo osala wenze te? Mabala misusu omona bato bavanda Kinshasa. Libala se kufa kala. Eh! Avandi kaka. Po eza identité kaka bapesaki avanda kaka. Basi ebele baosufi na mabala. eh. Otula, nga na otula babenga. Basi ebele baosufi na mabala. Je te dis. Imagine toi mobali azwa mbongo akende kosala wenze ye moko. Mobali moko boye asalela mwasi dépense te, mwasi moko bomoneka otakataka libanda ye moko, olobi ke te e mwasi wana azala libanda nde balatike Mobali bien. nasalelaki ye. Nzoka nde mwasi wana opota na ye moko mpo asomba polo, asomba mwa kabelo nde bamoneka soin eza nga. Nzoto pasi. Wana so botie moko ensemble to botia minata. Kasi tika na ote. Tika na ote. Te mama porte yaka eloko na bapekisa yango te, yango mo eyaka ova mwa bopene 100 ans mwasi akoboya pendant 10 ans bofanda ne ndako moko mwasi, je te dis. Lisu likwa lisu. Mwasi akoboya boya na yo me bofanda ne ndako bosali mpe 10 ans. Nde na gaze kuna moete. Ogaze nani? Moninga na oyo ozotoba ogaze yo, ogaze nga. Solo makambo na yo. Yo ogaze nga yo mwana. Kanga munoko na yo, kanga munoko na yo. Kolala afandi alali betanga tanga sina ya muna mpila mbi yo oza koapuye. Mami bonjour. Yo ogaze nani? Mami bonjour. Hein? Nalingako te. Bolinga des fois ozoleta ba bidon na Zela bimisela mbabula. Bolinga ba bidon. Koke wenzi, koke wenzi ka ya pamba. Oko Michel. Nga mona akoma sikoyo kolamba sabe comprendre elengi ya sport. Lamba. Mesuma matembele, mesuma bepisi na makala. Fufu na tindi petit na nga gelor la mboule, aosomela nga na machine mpo bapeti na nga na Ah, oyo bayibaka. ekolo ya koyiba. Oyo oyiba wana. Ya koyiba. Yo bale batate ki? Yoka soni te. So camarade na yo manque ba respect nde mono normal. Yoka nene soni mama ozo sala. Nga na respecta mami nata. Na kama na kindoki. Mais ya manque mabidi. Ko kotela ye. Kanga mbala mama. Et puis na koto bi ko linga nga te. Bo linga nga linga te oka. Mama na ko beto mo regretter. Respecter baninga mobali. Otoka kona na ikosi. Respecter. Papa, camarade na yo sala biso sofa konde morceau. Bo baliaki na etikali fa konde. Siko soso ebimisaka Otomina kufa likosi. oyo ya wiki na kati yango nga moko yo mpe basisa 12 morceau nabeti kaka tour Likosi na ya coin kufa. na ye na futa oyo ekomi 10 morceau mutu bave boye bakoyiba te epuis omeka parti oyo mutu to akompone kaka ke eza te Likosi na penalty. Boye oyiba te oyo aza tolo te okabola te mokatata mokomprene eza omeki mpena lipapu omta mabe mwana ndoki. Namona koma olamba na ndako. Yo nde motema. Soni. Économie mokie. Ngana cosmétique alingi jour wana yo otala biso awa. Jour wana alingi ya oyo otala nga batikela nga mafuta. Ye to abongisa nga poso boye ti. Atikela nga mafuta awa. Aye te pona nayoki soni pona. Yoka na yo soni. Yo ni yo olamba. Yo vimba nga na konda. O jouir na mambongo na mungu pesa ya wenze. Et puis yo tomona mbala na mtu Préféré nakoma na kata lesbienne kelaka na mobali. Koma na yo kisi njora. Okota lifelo. Soki mpe jina peme koma. Kala kisi njora koma. Okota lifelo mama eza abomination. Nakabeloni. Mpe nasombi biloko wana kolia te. Tout ça c'est toi. Songi akati ye. Soki oyaka Songi songi. Nga bakamata mwasi na banga na nga. Tika ngai. Koyaka te papa. Nazali mama na ngai. Oleka conseil opesa mama opesa nga conseil. Moto ape ya conseil. Conseil ya Papa nakufa. Nakufa. Mama mineta abeti ngai kamoni nango. Papa abeti na po mingi. Nalobi malembe nanu Aminata aza mwasi ya libala aosimona nzoto. Abeti nga papa yokaki awa te ndeko na ngai nasengi nango ndeko na ngai. Abeti yo pourquoi? Tuna ye. Obeti nga pourquoi mama? Papa, Obeti nga nini? il faut tuna asali nini ti. Oyo nga na Mwana. yo nde ozozongisela Nga nazozongisa parce que naopesi bambongo ya wenzi bimaki emonika bien mpe naopesi bambongo na Mami, na- s'élever. Moi biloko oyo na nga naocomprendre te. Naocomprendre te. Tala. Tala kuta mwasi oyo. Avosh Tala mwasi oyo lokuta oyo. Awuti wenze sikoyo bauti wenze. Tala mwasi oyo lokuta. Ngai nauti wenzi. Nga mona kute na Ngai nauti. Omoi nde bayokani. Omoi nde bayokani. Bepanza famille. Mwasi ya wenze. Grand frère, mepesa ni 21 Papa, tuna bino 000 po. alamba kaka ndunda ya pepsup ya pamba sako nde 21 Tuna ye, 000 yobanga obanga obanga na Mais nabi. Gracia, tuna abeti nga pourquoi? Yo. Pona abatami anayebi te conseil. Oza nani? Yo nani? Oyebi biloko eboma ba couple oyo eza Papa, organisation. ababi na conseil tuna mama mineta abeti pourquoi? Tais-toi d'abord. Boss Abdallah azala na Matadi. Ablon ye asalaka na Sosimers. Mais bokende kuna botia ba provision. Biloko ekoya, Thomson ekoya, soso ekoya. Oh, boss Abdallah. Mais lelo bato baokipe kotia provision te. Alors ozwi mbongo moke opesi ye, ye aboyi. Yo oke wenze yo moko. lobi napesi ye 30 000 francs akelaka pacha ngaingai na makaya bwa makwala ye moko eteka 100 francs ekota 8 na kati na 30 000 francs. Est-ce que makambo wana il faut lopango Donc, bokipe kala nga te papa. Mpona gangele makasi. Asaka na mbongo. Asala mala papa. Pona be kala bokipe ngo te. Okala nani? Nabatami anayebi conseil te monsieur. Mama Minata. So moninga elamba bien. C'est que Rada cosmétique ndapesi. So moninga poso Atiaka o. C'est que Rada cosmétique ndapesi mafuta, apesi nga nyonso. Navanda na libalo kaka. Yake fana pa Eza Rada. libala te eza liba. Kende kofanda pa Rada. Yo. Mama na opa. Paolo abeti nga pourquoi mama? Aminata oza petite heure na ngai. Ok? À partir ya lelo okokende lisusu wenze ndenge okenda. Yo okezi wenze. Ngai nayebi ko wenzi place ezalaka. Bongo ezala bi. Donc, kala nga bokipe ngo te monsieur. Tuna kufi awa. Eza makambo ya foyer ya Nabetami kao monsieur ngai te. Mais botuna pourquoi abetami papa? Hein? Te mama Minata. Lamba biloko lokola osengeli tuka lamba. Kala la omoni. Biloko eza wana, awuti wenza ye, me nga tikela nga na lamba. Kende na oti kolamba. Nakozala na mposa kosolola na yo na Comme awuti wenza osombi biloko, oye na nga mobali nalamba. C'est bon, kende na otika kolamba. Kende. Nde boyokanaki. Nde boyokanaki. Yo mpe eza camarade ya mwasi. Yo akokende. Kotiaka maloba. Faut oyebisa ngai cause oyo obetika kawa. Ngai na pe betise. Oyoki cause obetami? Eza clair te. Yango eza clair. Nga ko sobo okofala nga te na bino pe bolapa ngai. Yo za papa na nga fonge ba parti na moni. Comportement oyo na famille na biso ya nini comportement? Yo ozalaka moto ya liboso awa. Ya kolobaka ngai soki nalingi, soki natie mwasi na ndako, nakobanda kopesa ye honneur, nakobanda korespecte ye. Mais soki namoni mabe, etant que papa nakoki koappuye yango te. Bino bokanisaka infidélité eza kaka mobali to mwasi alingi libanda. Acte oyo ozosala kokende kosomba biloko yo moko eza infidélité nourritière. Oza na preuve. Papa, nabetami pourquoi? Bayebisi yo. Yo pe telema koto. Telema koto yo, telema koto yo. Papa, papa, kange ba parti pa bana na yo na yo na bango nyonso to en tout cas be dégager obengana te. Papa na ye moko. Mabidi. Nga faut respecter ngai. Pona nga naza yaya ya mwasi na yo. Nde esali nini? Nde esali ke okoki lisusu wenze te. Yaya mina. Ngai na oui nga yaya mina. Tuna leki na yo ya mwasi. Nabetami pourquoi? Parce que ozopesa ye ba conseil ya mabe. Eza raison moko ya. Ah yo yo atake grand frère. Conseil ya kinge mepesa mo atake ndenge ndeko no ake asali wenza ye kopesa nga na lamba. Ye mta olamba. Ye mta olamba. Biloko oyo osombi na wenze. Lamba eza ono ye na matembele nge meto. Yo to sombi. Lamba yo to sombi. Kende kolamba. Ye nde asombi. Ya za liboma ya olanda ye. Ya za liboma ya landa mwana. Outi wenze ngai. Sikoyo eloko obetami. Nga nayebi wenze. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Teleme changer jean. Komuka bika mbongo wenzi na ndako te na osala wenzi na ye bolamba bokomi kopanza nga sango mukuma bonso moto akoridiculize. Ah kozanga nde kozanga. Mikolo nga na ndako natala mbongo te. Dendo na nga deja na kwanga na ndenge ya balabala muke kasie nazongi ndako omona nga lokola na eloko te ya natonda kala mpo na kikongo tobenga yango ntele wana omilenda na nzela eta ozongi na ndako madame atuni tolia te lelo nakende na kope esimbi na kope esimbi ati lelo na kebwe nayebi nga balaki biso samedi mais lelo lundi akoba mbongo pa bafamille nani mais eza bien te po ntango ozali mama Minata ozwaki mama Minata pembe ondenge Shakira mais te nde baza koma rouge et puis sante oyo mami akomi naza yango wana ozwaki ndenge wana te. Mami Minata ntango ozwaki ya na sante mami Minata on dirait boulevard Lumumba. Ah kutu kutu koleka to ndenge remorque. Moyo kota avenue kutu ezala te. Tama tama. Mais lelo ozwi mwana mwasi ya bato kondisi oyindisi ye ndenge wana. Okomi nga mpenza naosepela caractère. Siko nayindisi ngai nakomi pembe ngai Michael Jackson balongoli nga baposo misusu. Nazwi part na ye nakomi ndike ndeko ya mobali. Sozwi part na ye. Eh, kwenda kuna akoyobila aniko onikake mokongo. Nakepamba te. Bakovanda soka na fai fai kotamboka tambo tambo tokaboka ndenge wana sans décompte final. Eh monsieur, tu es pas pour qui? Mukopesa ye décompte final. Ngai mupesa ye décompte final. Bongo kotambola tonga kuna bateli kobata makao mpo na yo. Omoni na vie. Ah, owangana. Tu as acheté système. Abi alongwe mokili wenze. Soki moso amiliaka libanda na ndako te basangola ko mozala mbongo te mais abileki deja bazala nzala na minata. Ntango mobala bakotala yango. Oyo ndoki te. Mais beau-frère, fungola misu ndeko na mwasi kobeba. Oki? Fungola mpenza misu na misu oyo mbala ndoki oyo. Tala, fungola mpenza misu mpenza. Zwa solution. Mais ah, papa na ngai otika kosimba ngai nzoto mais loba nde na monoko. Eh, fungola misu mpona ndeko mwasi akobeba. Vraiment, un homme marié libala na bino bato baorespecte yango olia na balabala boye bayebisi biso na omosa wenze tobude yango tondimi yango te bayebisi biso okomi olamba tobude yango lokwa tokokwesio na ndako. Ah, osali verbe mosusu manger na libanda. Siko tala akangami eh. Olie nzembo tobanda makata ozo bana mike. Compagnon petit José, compagnon petit José, pangala pangala petit. Crier crier. Seka seka. Zwa dendo. Kopema te, koningana te, kopema te, na kangame. Eh, kasi pema koningana te. Kasi lia koningana te. Ozolia na yo. Ta degre. Naolia te eza compagnon petit José Moisala. Nayebisi yo naobi Boss Abdallah na Sosimax na Matadi. Ouais, Matadi. Oui. Boss Abdallah. Boss Abdallah. Ye mutu asimbi Sosimax nyonso ya Matadi. Ezalaki c'est beau tonton. Oui. Abai nanga boye. Eyenga. Soki lelo mutu ana besoin atia provision. Ezala na Matadi. Ezala awa olingi ko ba chambre froide na yo. Biloko ya goût ye mutu asala yango. Alors, natia yo na contact na ye. Comme ça, ole oliaka na nzela. Ole osalaka wenze. Bozwaka provision botiaka na ndako. Aza lokola boss Patrick Bisiki ya société PBB. Patrick Bisiki. Patrick Bisiki. Ye asala nini? Biloko nyonso ya Angola. Angola. Eya na kilo. Ba semoule, ba loso, ba sucre. Tout. Ye bango bakoteka na puma moke et puis livraison mpe puma moke. Kasi nde tosololi boye bofu obombanga kasi. Ah, nakobombo lelo. Lobi, lobi ekoya, lobi okuna, nakobomba secret te. Po Aminata ya mwasi na nga. Soki naotika buzoba boye, non, leki na nga, leki na nga mwasi. Soki naotika buzoba boye, na accélérer na mabe. Lobi ezala mabe pona. Bof. Tokutana. Eya tuna na ndenge mabe te bo. Toza bato po toboli mutu na moye tolika bo po tuna mutu pe make. Soki ozali erreur to ozali mutu asala wana ndenge toza mabe te mama te. Nanga tuna nga bon entre nous oa liboma nga ona ndenge olateli nalateli nini yo mwana ndenge nga na yo mpenza ndenge bakokalifie ke aliboma oningi olali alala pongi bof bof nde ozomona ti abimi boye atie makeup ye pene ya bien oyo ye te so ya milongoli awa yo bien. Omoni ndeti amoni likambo na ngai nakeno makambo na nga après nabombi mais lokwa osabote nga. Et puis comment elongi ya beau frère. Aza liboma asisi nga pe dedo etikali na kokolia. Tobi eh. Yebise dedo etikali nga na kokolia mote. Eza dedo nini? Ya tono. Etela demo. Mama na bwaka. Te, pesa moko, bebe moko. Na pesa moko. Ah. Oba susu infraction. Eloko yo ofunda nonga. Ah. Pourquoi tokabola? Yo loba eloko nini? Eh, abiyele na ba ke dende la très des morceaux. Aka yango oloba. Yango nga toloba te. Kilo ako. Ah, te. Ah, Olobi? Eh, yela ba très des morceaux, morceaux. Mais asali yango déjà. Ah, Esili. Esili. OK, rapport. Oh, mawa. Sonné. Olobi? Te, yela ba dende to tikala kiso ba tali ya moko to tikala ndenge nini. Mais ali yango nyonso. Ali yango nyonso. Pas de question. Toke. Liboma bina ya bien. Olobi? Te, na oyebisa ye nde par rapport ke yo oza yaya ya mwasi na yo. Kasi. Nga nazo comprendre te comportement wana akomi yango wapi? Yo oza mwasi, soki omoni mobali na yo aza na ba problème moko oyo ezolekela foyer na bino, il faut pas kolukaka ko exposaka mobali na yo. Parce que secret na bino ya ndako, il faut esukaka na kati ya ndako na bino. Papa, soki omoni mwasi akomi ko expose mobali, seka alembaka. Motema elembaka. Bongo ntango bobalanaka bolobaka pour le meilleur, pour le pire. C'est ça Le pire le yango pire. mpe, le pire yango mpe eleka te. Mutu nyonso abalaka mpo azala na bonheur. Toa bangamba mibali te, basala biso to mibali bazala biso lokola ba instrument non. Eza Boni. Oza bien? Omoni kaka ye bongo omoni te. Abi papa, bana liboso boni. Apona. Boni yango nde nani nga komi na nga boni. Papa. Faut kopesa pena mbote ezo signifier moto. Oyo eza lokola sabotage. Mwana na ye te bango na yaka epai na yo to na yaka epai ya mwana ngai. Kasi mona mama Solange kiaka te libala osi atika ko kala. Nga mpe nasolaki na mama Solange. Tofandaki tolobaki ke non, tofo tokutana na bino, tosolola na bino. Libala nyonso ezalaka kaka boye. Sama bida change te. Soit change te. Eza te ke wani bino bokoma olobaka ke. Mama vanda kaka kanga motema. Naka motema mais libanda osala buzoba. Buzoba ndeti. Ndeti oyo buzoba. Azosomba azosomba biloko ye moko ayaka nango akotaka biloko na ntungu. Aminata, Aminata. Aminata, yokanga. Yoka ngai. Yoka nga pena leki na ngai. Po lelo soki ozwi problème eza famille na biso nde ezwi ya problème mpo ngai ya leki ya mwasi yo moko. Mutu alobaka makambu oyo eza Rodrick Matende, jeune millionnaire. Rodrick Matende aloba nini? Soki omoni mwana soso avimbi nzungu, seke mama naza na se. Okopa eza bible te papa. Sikoyo lokwa leki na nga so azo souffrir, eza nde ngai nde mutu aza wana. Oyebi makambo ngai nazo mona na nzela, ondima te. Beau frère Mabidi à cours de route bien likasa eya na kwanga bien chasse eya na dendo azolia na ye nzela nzela beau frère eh, beau frère olia boye nini malembe nga maoloba te akaleki oke tournage nde nayebisi ye pesaka mifinaso balipa nga alie te me asobi dendo na kwanga olia nzela nzela sikoyo yo kaka mani bazali aza lokwa kizengi wana oyo bazalaka na ye wana elongi eza boye wana oyo le plus vilain du monde oyo atobapapaa sikoyo ye moto abimisa monoko na abi mabidi achange je Alobi lokola akende wenze bomoni yango mabe lokola akomi kolamba bomoni yango mabe sikoyo akomi kaka libanda donc akolia nde na balabala. Papa, papa, bino boza babokilo epai na biso torespectaka bino babokilo. Bato nyonso balobaka tel frère tel fils. Azwinga te ngai nazo kopesa mbongo epai ya mama na bango alambi Marie Kinzi abandaki kolamba azwi yanga mobali ya tie azwi ya Marie Kinzi ah papa ne Paris Kinzi sikoyo so eza tel frère tel fils te eza sikoyo ni tel mère tel mère. Ba comportement bozo copier pe ya ba camarades ndenge botambolaka c'est ça bana ebele bazotambola ba comportement oyo bazozwa na ba famille na bango te oyo bazozwaka libanda yango baza ko appliquer yaka kofingisa famille na biso Nakoma to gaze na olala. Kende na kwako yo ozolia. Mwasi otiki awa. Opesi eloko te. Papa nazobima. Bomeka mbila mudendo na kwanga. Okokola nango na ndako te bolia na mwasi. Na bano na eza na kufungwama. Sikola sala nini? Ata mama bo kufungwama deja. Bakabela kome kufungwama. Bakabela oteo kosomba. Alombela. Donc yo mwana. Mobali ya soni. Oyoki mutu atiaka toujours bagesi. Yo otanga bere trop. Et puis depuis na banda otanga mama mbala namona ke fila wewe ndiko me freiner. Tana kisengi ezo comprendre. Akisengi te. Yo osi ba papa bongo. Osi ba papa. Limbisa ba papa pardon. Obi o mayele. Etats-Unis ya kata mokuse. Tala elongi lokola aveni twana. Yo na boka. Yo lenga yo lenga. Bote yango. Bote bote na nini? Tika ko na lipa. Bote za nini? Yo kitoko. Ikolo na kitoko. Ah! Toke to tuna. Tika ko no. Toke to tuna baba. Toke to tuna baba. Toke. Toluka mutu boto tuna. Yo. Moto azolokaka vi na yo eza ye moto azolokaka vi biloko na yo. Mama na ngai otie na betise. Po azwa mayele. Azwa mayele. Azwa mayele. Mama na ngai. Yangi Kinzi. Yangi Kinzi. Mwana mabindi. Mama bidi. Lelo otema na ene na kati. Yeso tie ene ebebaka. Nde tolongola ene sa bato komona oka normal. Ah, mais na ene. Ye na pesi nango vraiment na ene na kati. Akobima te soki ya te yo koti libala oyo. Seke yo toko remplacer ndeko na mwasi. Tuna oyo ezosala. Oko remplacer ndeko na mwasi. Ozo remplacer bongo na kende wapi? Kaka ntango na ye mabi nalamukaka na ye nakenda ye partout aso mwasi na libala akei yo ozwa mosusu aremplace moso ngotenga wapi? Ndeko na ye. Mpo nini? Batia wapi na wapi Kenny? Bozonga zwi ngai son père abomi libala akei asiko yo ponele mwasi mosusu otinga yo mabe ya yo. Oza. Atutanga moninga ye wana azobala Rodrigue Kembu, bango na meta asi apesi biloko kala mingi te ya coutumier religieux. Ta biloko asala papa, ta biloko asala papa. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Hey, ya, ya. Ya, ya, oh, yeah. Yesu eh, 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 eh. Pole na ngai Yesu eh, abombelaka nga sekele te o. Ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu eh, abombelaka nga sekele te o. Ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Mwasi ozolula lelo olobi aza kitoko petai, oza nanu na molili yango ozomona ye bongo. Zela tongo etana ndokoyeba soki Leya to mpe Rachele bayebaka bango na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o. Ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Olobi mobali oyo nde bagu na ngai aza boga poshe molai.